Biso bandeko ya Rafat, c'est-à-dire rassemblement ya balié ya président République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tosangana ki lelo mokolo malomingo pona komanyola maye mokonzi ya mboka alobaki na Kisangani na maye pe auti koloba na Lumbashi. Tomanyoli tolobi boye na yambo tomoni ke likambo liye litali makambo ya constitution, changement, révision. Biso bandeko ya Rafat topesi position claire. Tosengi na bana mboka nyos bayoka biso malamu. Baye bazali koleka na bitando pona koluba changement te. Likambo lizali se lioko. Likambo liango nini? Bandeko na biso ya FCC. Bandeko ya PPRD, FCC, bali. Eloke sala ka biso ba Congolais tobosanaka mingi mingi. Tokanisa maye malekaka na parlement wana pona makambo etalaka révision ya constitution. Bandeko peuple congolais na 2000 akei na eloko tolobaki référendum. Tango touti dialogue intercongolais. Référendum esalemi. Peuple a voté constitution na ye. Mokonzi ya mboka à l'époque, président Joseph Kabila, le 18 février 2006, a publié constitution oyo uti na volonté ya peuple congolais. Sikoyo pouvoir ya président Kabila, bande kwa biso ya PPRD, bande kwa biso ya FCC, lelo baza na opposition. Bande kotozali na mémoire mukuse. Tobosani maimale kaka erwan. Kaka bauti ko publier constitution ya sika. Mbula minei. Ya pamba. Na mwa mke otolobi. Ezali lokola mwana azali na classe ya soso. Classe ya maternelle. 4 ans ya pamba. Bande kona biso mbula minei ya pamba. Baye ko modifier constitution. Peso ki totali ba article yango ezaika na likambo moko ya mutuya ya kolongola élection présidentielle makambo ya 2 tours po ezonga na turu moko. Biso tosengi boye toza ba parlementaire toyebi ndenge makambo elekaka. Nga moko na ki ministre ya parlement na yebi ndenge salamaka. Tozwa mobeko wana oyo loi oyo bango bande kwa PPD ba chanjaka na bande kwa FCCR wana à l'époque. Mobeko wana ba député suite aux groupe parlementaire IDPS ba lié na bango bazé belé bobi pona biso to sengi to abroger loi wana abroger loi wana ekotika biso makambo tout tozo swanaka ya pamba. Dès que tu abrogé yango, tozongi esika to bandaka na volonté ya peuple. C'est-à-dire na constitution ya le 18 février 2006. Oye utaki na référendum. Tale esika to kozonga. Wana sikoyo makambo nyoso oye koleka. Lokola président de la République à lui, il faut ça la commission. Makambo ezebele. Makambo etali ba gouverneur tokomi koloba pona ni makambo ba gouverneur il faut ezala ka ba originaire todo ba non originaire poni gouverneur ba okiko sala yebwete poni vote ba gouverneur ese ba député provinciaux ba continuer kaka ese ba kolo makambo eza ibele to mona ki a état général justice makambo ni kure tokozo ba état général po ba changer makambo eza ibele makambo mana maso makene na commission. Tango commission wana mokonzi ya mboka kosala bakutani, c'est à ce moment la commission ko décider pour na ko kabula makambo o etali changement ou nini ya constitution. Pona nini na mboka toni yango biso tolobi boye
bandeko nyonso ezali likambo etai mboka mobimba société civile epai bandeko ya union sacrée banso bachef wa bainstitution bachef de corps tosangana mutu na moto to mobiliser masse pona makambo etali to abroger loi wana pe pona makambo kosimba président république atia commission pona tokende makambo etali manani